Merci. Amen, Église. Betela kolo Yesu maboko. Betela kolo Yesu maboko. Azanzambi malamu. Amen. Amen. Talaka kandeko na yo sala esini yebisa ezamba za malamu. Sala esini zamba za malamu. Kota ete sembola yango boye zamba za malamu. Amen, Église. Amen. Est-ce que ça n'est pas koyamba lilo ba nzambe na tongo ya lilo? Ce qui osa pesa na sengo na manifester joie wala kati na acclamation ya kobetela kolo Yesu maboko. Asa nzambe malamu. Amen. Bayembeli biso nzembo kitoko, combattant jusqu'à la mort. Chrétien aussi jusqu'à la mort. Amen. Un combattant bundara maboko pambate azalaka na munduki na ye. Mais munduki na biso ba santo, c'est la parole de Dieu. Amen. Oye kataka memba oui. Oye brisaka nyos ya ténèbres. Amen. Amen. Sala combattant jusqu'à la mort. Amen. Sala combattant pona ko bunda pona lipamboli na yo. Amen, Église. Amen. Na banzi to so continue kaka na thème na biso sur la récompense de Dieu. Balobeli biso mingi na likambo tali récompense. Zela tana yo. Gardez silence. Kobungisa kolingo ya liboso salaki na ngopona nzambete. Amen. Mais il faut oyeba. Il faut combattre les bons combats de la foi. Amen. Amen. Batangeli biso mokanda ya Nzambe. Ephésiens chapitre 1 verset 3. Église emina kombona. Nous lisons le livre d'Éphésiens. Ephésiens chapitre 1 chapitre verset 1, 3. Verset 3 au nom de Jésus. Amen. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. Amen. Amen. Bible lobi, béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes. Amen. Amen. Lipamboli eyaka nanu ya molimo. Amen. Amen. Eyaka physique mate. Jamais oyotenga nzambe mutuka mutuka euti na lole ko ina se non. Eyaka d'abord spirituellement. Mais wapi dans les lieux célestes. Liloba ya nzambe bien-aimé éclairer biso déjà nyonso. Et sa vérité moko fondamentale. Amen. Et ça très important oyeba ya. Et que nyonso yo senga na nzambe eyaka nanu na sens spirituel avant et la tanzoto. Mais luka oyeba tango ezoya na molimo pona simba yango na kosala nini nzamba lobi na biso 2021 année ya récompense ya nzambe ezali mapamboli mais mapamboli yango ezana na spirituel na le latin sotote. Amen, Église. Amen. Luka oyeba okosimba yango ndenge nini. Et puis Bible lobi dans les lieux célestes Jésus-Christ a sa production. Il y a ma bénédiction nyonso. Amen. Amen. À sa source ya production ya ba bénédiction nyonso. En dehors ya Jésus-Christ atali pamboli mokote zali. Yende mutapesaka nyonso. Amen. Kaka na mokanda Ephésiens. Paul azoloba na biso na chapitre 6 verset 12. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Paul a le Bible tozolite na nzoto te. Amen. Na makila te. Mais na ba haut gradé, na ba
bakambi ya monde ya ténèbre na bakambi ya royaume ya ténèbre et tozolite na bango. Amen. Alobi te ka tozoboma, alobi tozolite na nzoto te na makila te me na bato wana. Tangu tozokota na liloba oyo, tozokota na histoire ya Daniel oyo ezandakisa monene na likambo etali le lieu céleste. Nani na kati na biso asambelaka koleka Daniel? Nani na kati na biso abondelaka 3 fois par jour nkelo nyonso? Mon côté bien aimé, bien que sambelaka mais 3 fois par jour tous les jours. Est-ce qu'il y en a aussi? Mais Daniel m'a sambelaka 3 fois par jour tous les jours. Mais t'as la exaucement et prière ya Daniel. T'as pas l'ipamboli ya Daniel. Bazo résister un go dans les lieux célestes pendant 3 semaines 31 jours. Amen. Amen. C'est que nyonso e bandaka nde likolo. Tangu nzamba tindaka lipamboli ezala besfe balukaka na mipepe likolo oyo ebundisaka yango oyo resistaka yango. Mais la kati ya Daniel ezalaki na 4 choses oyo yaki koakompane ye. Amen. Daniel azalaki ye mokote na kati na ye azalaki premièrement d'abord na foi ya kondimaka nzambo na bondelaka akoki kokosanga te. Nzambo na bondelaka mabondeli na nga nyonso maloba nyonso na bimisaka arepondaka nga. A part foi azalaki na persévérance ya kopersévérer kobondela ntongo midi mpe pokwa. A part persévérance azalaki na détermination ya likambo na ye. Nga fona yoka nga fona mona oyo nga nasengi na nzambe nakotika te nakokende ti na suka. Amen bien-aimé. Azalaki na patience. Amen. Azalaki pe na patience. Azalaki agité te. Azalaki calme. Azo persévérer avec foi. Paul azoloba na Timothée. Alobi Timothée mwana na ngai. Mobeko nazopesa yo. Commandement nazopesa na yo. Timothée. Ete ba prophétie nyonso yo zwa. Ba promesse nyonso Nzamba pesa yo. Mais na sima na yango combat le bon combat de la foi. Amen. Bien que yo so ba prophétie na kati ya Sinai. Nzamba so lobela yo makambo minene na kopambola yo, na kotombola yo, na kosalela yo boye. Oui, kokangama na prophétie te. Paul azoloba na Timothée, combat le bon combat de la foi. Bulabi tumba malamu kati na kondima. Amen. Kondima ndeko déclencher lipamboli na yo dans les lieux célestes. Kondima ndeko latisa lipamboli na yo nsoto. Amen. Et ça pas ka prophétie te. Ozoyoka Paul azoloba na Timothée, aussi oyoki ba prophétie. Et pesa melio, mais simana yango combat le bon combat de la foi. Amen, bien-aimé. Bayembeli yo nzembo combattre jusqu'à la mort. Mais combat le bon combat de la foi. Allez jusqu'au bout. Kokata. Il n'y a pas que récompense ensemble. Attends, Zamba récompense lelo bitumbe koyali sous grave. Récompense ensemble sa malédiction, des bénédictions. Amen. Mais diable a kotombo kalisusu makasi. Po aya kaka abotola yo. Tala Israël abimi na Égypte. Mais atika ki bango te alandi bango kaka so bango songisa. Yo pe bakolanda kaka lipamboli na yo parce que Satan atika la ko salelo ko malamu te. Nyonso ezala kaka mabe. Ayabi ka Nzambe nda pesa ka malamu. Il faut na landa bana na ye. Na botola ka mapamboli wana na ka ko changer na ngona ba arme ya batu. Amen bien-aimé. Combat le bon combat de la foi. Kokanga maboko te parce que balobi que non ane o ezane ya récompense. Combat le bon combat de la foi. Persévérer avec foi. Ça la détermination. Puis ça la patience. Amen. Puis ça la agité. Koluka vie après c'était. Keba oko simba kisi. Koluka vie après c'était. Keba oko soit liboma. Koluka vie après c'était. Keba oko sacrifier bana na yo. Oko sacrifier moi si ton mobali na yo. Oko sili salibota na yo likola vie après c'est. Amen. Ça la patience. Combat le bon combat de la foi. Continue na yo. Ndeko sala kabila kana yo ba bénédiction na yo. Ekita. Amen. Soki Daniel a persévéré quitté. Algaga sala bambula. Ange nyonso ndazalaka ange abitumbate. Amen. Yo nzimi penza ba démon. Ba esprit ya ténèbres. Ba ya ko résister eloko nzamba tidi. Jamais bien aimé. Ange ya memaki exaucement ya prière Daniel. Aza puissant. Aza capable de frapper le roi de Perse. Mais Azalaki permettait de toucher.
parce que simbaki eloko ya motuya o nzamba tinde pa muntu na ye o nzamba tinde pa mwana na ye okoki jamais komunda il faut ekomela ye mais à partir ya persévérance ya Daniel à partir ya foi ya Daniel azo combattre avec foi yango ne déclenchaki lipamboli na ye nzamba tali alobi non jamais il faut gamoko na ya ko intervenir atindi Mikael aye ko fongola mais yoka ange Gabriel tango atikeli Daniel message nyonso nzamba tindelaki ye alobi sikoyo nasongeli le roi de Perse mpo na kobunda na ye mutu moko ta koya koyedenga excepté Mikael amen alobi sikoyo nake kobundisa ye disons lipamboli na yo ezalaka nango bien protégé ba ange balemba te baza puissant mais persévérance na yo na foi na yo nde kobouge likolo nde kofongola lola po ekite ekoma na maboko na yo soki yo ozo persévérer te soki yo oza na kondima te bien aimé okoumela amen okoumela okoleka na baeglise nyonso mpona kozwaka baprophétie me makambo yango nyonso okomona yango na misu te bible elobi bien Jésus-Christ assis à Pam, donc qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles. Bible soloba, lipamboli eza d'abord spirituel. Mais il faut être dans tout. Il faut nous matérialiser yango. Amen. Ce qui est côté bien dans la Bible, dans le Nouveau Testament, dans les 4 évangiles, au moment où batu mingi ba big samaki na ta Jésus-Christ toujours à la foi. En ce que le mal à moi ça anda simbile la mba big sami. Alobi na ye bien, femme, ta foi t'a sauvé. Alobi te que ma foi, alobi te que ma puissance, alobi te que ta prière, mais ta foi t'a sauvé. Va à paix. Disons kondima na yo et bouchaka motema Yesu Masia. C'est pourquoi mon imam devait tomber à Lazare. Jésus allait là qui? Dans la Bible Mobimba, le verset le plus court, Jésus pleura. Jésus allait lire. Mais allez là qui nini? Koima ima na yo, incrédulité na yo, alobi na si na pambo la bino, na midel yo sa ba bénédiction. Mais besoin di maté pourquoi? Etangisi ma ya misu, oyo yo luka ke sa musika na yo te. Nsambo ya ke la yo, azapele na yo, mozondi maté, et puis basolo ba ye wana komi kolelati. Camarade na ye, ayaka kolie va na bangote, mais comme Jésus kolelani te. Jésus allait là qui à cause de l'incrédulité ya batu. Tangu yo chaka tembe na liloba ya Nzambe, tangu yo ndi makamaka Nzamba alobaka te, Yesu Masiya alelaka. Yo yebisanga, tangu mokeli na yo asolela, jusqu'à kali pamboli yango ekokomela yo. Jusqu'à quand ko récompenser yo. Akoya te parce que aso mon incrédulité na kasa motema na yo. Amen. Amen. Akoya te parce que soki aye avant d'arana mutu ya mutu te, mais na mutema ya mutu. Mais na mutema yango incrédulité etondi tembe etondi akoya ndenge nini. Akoya ndenge nini. Azoloba na biso si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Nzamba azala besoin ko se glorifier na vie na yo. Azala besoin ko se glorifier na musala na yo, na libala na yo, na vie na yo, mais azozwa esikate à cause ya incrédulité. Lata kondima. Soit kondima na kati na yo, ete Nzamba kosaka te pe akotikala jamais kokosa. Amen. Amen. Luka o comprendre bénédiction spirituelle wana et comme physique quand poko sala ndenge nini po bénédiction na ela tansoto mituna nyonso to sala kana yango réponse sala kapeka kana kata Bible soki to tangi na mokanda de Deutéronome 28. Nous lisons dans les livres de Deutéronome chapitre 20. Deutéronome chapitre 28 chapitre verset 2. Verset 2. Nous lisons au nom de Jésus. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel. Amen. Amen. Bible le dit, voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel. Kaka tangu yoko to saliloba ya Nzambe. Kaka tangu yoko saliloba ya Nzambe vandisi yango kati na yo. Posu yango che yango kati na misala. Ndoko mona mapamboli wane kokita. Amen. Amen. Bible le dit na biso eza dans les lieux célestes. Mais la Deutéronome balobi na biso nini? Voici les bénédictions qui se répandront. Oye ko sopane la yo kaka soki otosili loba ya Nzambe. Amen. Ndeko kita. Mais tango so kite ko sala lisusu spiritualité
ekokoma physiquement nzambe akomaterialize yango akokomisa yango visible akokomisa yango touchable akokomisa yango praticable akokomisa yango opérationnel pour mutu nyonso amona kaka soki otosi liloba ya nzambe. Amen. Si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Kaka na obéissance ya liloba ya nzambe kokende mosika te oyo ozoluka pene na yo ozokende wapi bien-aimé ozoluka nini bien-aimé ozomitungisa pourquoi Zamba lobi récompense ezali esoya oui bien sûr mais persévérer combat les bons combats de la foi. Amen bien-aimé. Amen. Katina kondima ndoko mona loboko ya Nzambe. Amen. Amen. Mutu na mutu azala récompense na ye ndenge tofandi aho. Récompense na nga eza récompense na yo te. Récompense na yo eza récompense na ye te. Récompense ya pasteur eza récompense ya évangéliste to maman prophétesse te. Amen. Chacun a sa récompense. Mais boye bakeno ba m'échapper bazalaka la récompense na bango. Amen. Bible lobi les méchants ne resteront pas impunis. Bakozala puni. Oyo nyonso babundisa yo bapesa yo baretaba. Bakozala puni nzamba ko punir bango. Et ça récompense na bango bazo mériter yango. Yo poso mériter récompense wana. Délivrance ezalaka gratuit. Mais récompense il faut muto mériter yango. Amen. Amen. Tango bateyaka yo sur le fond. Opesi. Parce que bache t'aime wana. Mais ce qui t'aime wana stili, opesaka lisusu timte. Opesaka lisusu fante, opesaka lisusu action de grâce te. Mais opesi kaka jour ya t'aime wana. Non. Yeba ke nyoso yo salaka. Ça pa ko futa yo. Amen. Peut-être oyo soswa ezaya ba ne passé. Nanu zamba komi kutu na mbula oyo te. C'est que azopesa yo nanu oyakala. Amen ben même sensibilisation salaka. Zamba ko récompenser yo. Ndenge yo invitaka batu l'église nzamba ko récompenser yo mais ko stopete luka o matisa mapamboli wana. Amen. Eba kisama eza lokola compte na yo na banque nani na compte na yo na banque akoyaka ka une fois a chembogo na mbula mozo chambogo une fois non okoluka ochaka po esala nini ekoma ebele mukoloko bimisa okoso yango na intérêt ya likolo. Amen bien-aimé. C'est la même chose avec les récompenses de Dieu. Nzamba va récompenser mutu atalaka atuna asalaki nini pona récompenser ye apesaki nini asungaki nani pona récompenser ye atalaka. Amen. Même Mardoché avant roi a récompensé ye azwaki d'abord livre azotala nini Mardoché asalaki moni eloko Mardoché asalaki atuni batu na ye quelle marque d'honneur Mardoché a reçu. Nzamba kotuna ba ange marque d'honneur nini yo soi honneur nini yo soi na nyoso yo sali la Nzambe. Mais combat les bons combats de la foi. Amen. Pour déclencher ma pamboli na yo. Amen. Komi mona ka pamba tendeko. Ozana ma pamboli ya minene. Ozana ma pamboli o ebenga mili pamboli. Amen. Amen. Longola de tembe na kati mutema na yo. Kobituna mituna ebelebele te banda na kota na église wana banda ko sambela ba prophétie na bango non. Paul a yebisi Timothée vérité aussi ba prophétie aussi ba promesse oui mais si mana yango combat les bons combats de la foi soit prophétie et ça li lobazamba lobeli yo oui gardez yango na kasi na yo combat les bons combats de la foi. C'est la même chose avec Jacob. Si makoso alipamboli ya papa na ya sakolela kiye apamboli ye atalaki ba bien ya ndako te atalaki ba bien ya famille te mais akimi na promesse na ye place akendaki ezalaki esika ya bitumba mais akardaki foi un jour akutalaki na Nzambe abundi na ange alobi na kotika yo te soko récompense nga te alobi na kotika yo te soki yo récompense nga te soki opamboli nga te na kotika yo te ayebika na kati na ye liloba ya Nzambe se kotaki lipamboli ese kitaki mais ça spirituel na si occasion ya kokutana na ye il faut na kangama na ye sans ya ko résister ange c'est la persévérance bien-aimé on persévérer jusqu'à ce que récompense yo. Amen. Kobakela kimia te yebisa na ligina mona loboko na yo. Amen. Ngina mona récompense na yo na bomo inanga na nyoso na sali ki yo. Amen bien-aimé. Amen.
tolanda exemple ya basali ya nzambe na kati ya bible to imite foi na bango tokomona oyo nzambe akosala. Amen. Jacques azopesa exemple ya Job alobi bomoni patience ya Job bomoni ndenge Job apatientaki na bamalade na basouffrance na nyonso bomoni ndenge apatientaki mais bomoni sikoyo oyo nzambe akikopesa ye ayaki korécompenser double. Amen. Parce que Job azalaki na kondima mwasi azopusa na pene na ye ekoki moto asufaka boye te finga kaka nzambe finga kaka tofinga nzambe te me mobali finga nzambe okufa okende. Job atali mwasi bien aimé moto atikalaka kaka mputu mutu atikalaka kaka mutu. Mwasi abosani bolamu nyonso asalelaki bango mwasi abosani mapangu nyonso nzambe apesaki bango mwasi abosani barichesse nyonso nzambe apesaki bango mais à cause ya mwa souffrance akomi kotinda mobali finga nzambe okufa na yo. Oh bien aimé même bacamarade ya Job oleba ya koapese douleur ya moninga mais bakomi kopesa ye baconseil ya mabe oyo ezokose douleur na kati ya motu. Mais tala jeune garçon azalaki pene ayoki conversation na bango bien alandi bango na kimia nyonso mais ntango basilisi ezalaki mwana mobali wana te mais saint esprit ndaki kobouche motema na ye arépondre bango alobi namoni bino bozala basuki ya pembe na meto namoni bino bozala mabandi bozala mandefu ebele nayebaki kelo bozala mikolo bino nde bozala sagesse na intelligence ya koyeba kokonsole Job mais yoka makambo ozoyebisa ye en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Amen. Soki na kati na yo molimo mosantu aza te bien aimé eza pamba soki na kati na yo saint esprit aza te eza pamba bien que sagesse na bango na intelligence na bango koyebisa Job oyo ayebi mais en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Amen. Qui conseille à méchanter David dans le premier chapitre de Psaume alobi errer l'homme alobi errer l'homme qui ne suit pas les conseils des méchants. Amen. Et qui ne s'assied pas accompagné de moqueurs mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Zamba zoba la Josué que ce livre de la loi et s'éloigne point de vous. Médite-le jour et nuit. Loka importance à méditation. Pour gagner affection à Saint-Esprit, pour gagner relation à Saint-Esprit à partir de la méditation. Tant que vous avez médité la Bible, vous avez un esprit ou un esprit na kati na yo. Amen. Amen. Na kati na yo so kia fandi. Okomona yango. Oyo nyonso yo so mona te okomona yango. Saint-Esprit ndako matérialiser mapamboli wana. Amen. Amen. Saint-Esprit ndako sala yango parce que tant que ba pesa ka yo message, ba yebisaka ba bébé. Est-ce que na kosi? Ba yebisaka yo ba bien ebele. Sikoyo eloko ni esangaka pour toucher yango. Tangu zamba zo fongo la prophétesse misu ya kotalisa ya ya koloba oyo nzamba talisi po yo. Mais soki ekomi likambu ya kosimba ya komona ya kopratike eza sikoyo likambu na yo. Amen. Ekozala lisusu na foi ya mama prophétesse te. Ekozala lisusu persévérance ya mama prophétesse te. Mais komi sikoyo foi na yo esala zwa kontima na yo tia yango na kati ya misala. Amen bien-aimé. Amen. Paul azoloba eza na porte moko monene efongwami liboso na nga. Porte kitoko monene efongwami liboso na nga. Na banguna baza ebele. Amen. Amen. Na 1 Corinthiens chapitre 16 verset 9. Porte monene eza deja kofongwama liboso na yo. Na banguna baza ebele. Amen. Amen. Baza ebele pourquoi ko empêcher yo okota te. Basa wana pona kozongisa yo sima mais pona kolonga bango okolonga bango ndenge nini okolonga bango par la foi. Amen. Parce que soko zala gondima okokende tina suka. David azoloba même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains aucun mal. Amen. Ça la assurance asa la foi ayabi ke nzambo atala kasi nanga akokisha tingana kende ça maintenant ekokisama na kasi ya bomoi nanga porte eza polele eza nde likambo ya yo au marché okota. Amen. Amen. Eza nde likambo au marché okota etika polele logola nde kobanga na kasi na yo. Amen. Lata konti na kasi na yo. Amen. Sans la foi
rien ne lui est agréable. Amen. Ce que ça la condimate et l'on comment quand tu as que ça l'agréable. Amen. Amen. Ce que agréable il faut ça la mouture à condiment. Amen. Amen bien-aimé. Amen. Amen église. Amen. Amen église. Amen. Et ça moment à manifester foi. Et ça moment à lengate. Et ça li kamumuke. Tala batu bakenda kananda ko banganga. Tala batu bakenda kana baloge. Oyebi baba condition ni bapesa bango. Ya makasi. Mais ya biso esa ya makasi te. Esa ya pete ya muke. Alobi sala kaka ya kondima. Oyebi pourquoi Nzamba estara sur la foi. Ayebi ki pasa esprit. Batu na keli ba mona kangate. Mais soki yo tche kondima na kati na yo. Ete Jésus Christ aza Nzambe. Ete ya solo nda sa ete ya solo yenda sa capable na nyoso pas ali kolo ya nyoso. En cela a ko se manifester parce que Nzamba lobi jamais muta ko yuko mona nga patika na bomoi. C'est que tangu yo zasir na kati na yo oyebi ke Nzamba salaka Nzamba zo sepela alobi oui oya solo il faut na sala mais koloba kaka na monoko te Nzamba salaka mais na motema ba 1000 questions zo baluka bala mukolo nini na ko bot mukolo nini na ko banda musala ko mukolo nini na ko so akina mukolo nini non tango zo tuna ba question wana ba esprit wana zo sepela na kati na yo ezo ya santé disons ozo lié sango ezo sepela evandi à l'aise parce que yo moko komi ko considérer malade wana na zoto na yo okomi ko considérer célibat okomi ko considérer stérilité okomi ko considérer chômage y a pas vandi non parle à l'esprit et koyoka yo parle à l'esprit avec foi l'obana ye sort au nom de Jésus-Christ. Lazare a kotaki la tombeau pendant 4 jours assez polaki na yoka mongongo ya le créateur a crié Lazare sort. Amen. Yope ganga yope belela oya kangaki Lazare na tombe c'est l'esprit de mort mais mongongo le créateur wana lelo azali susu libanda te azana kasi na biso kokende mosika te loba na ye kaka sort au nom de Jésus-Christ nakosa yo te akobima aza esprit amonanaka te nakobima yo nyonso omona te soki otye tembe abatami pembeni azolenga me ntango akomona doute aye azoki lisusu alobia oyo alobi kaka mpona sentiment bonzoto non loba yango avec foi zala sire malade bima na nzela na nga blocage bima célibat bima stérilité bima Jésus alobi si vous avez de la foi si vous avez de la foi vous pouvez dire à cette montagne ôte-toi de là et jette-toi dans la mer ekosalema soki ozokuke te ekosalema soki otye tembe te olingi alobela yo ti wapi olingi alobela yo na lolenge nini loba na montagne eza ba problème yango wana pauvreté yango wana chômage yango wana makambo mabe eza montagne parce que ezokanga yo nzela mwayo leka eza te me na liloba na yo ekolongwa Pierre batravaille na façon nyonso tellement ke bazalaki expérimenté la pêche basangisi mayele na bango nyonso basangisi ki professionnalisme na bango me bapeshaki ata ndakala te amen ata mbisa ndakala bapeshaki te mais un Jésus akomaki Pierre alobi travailler dur toute la nuit sans reprendre mais sur ta parole je jette le filet sur ta parole je jette le filet. Amen. Mais yo yebisa ngai est-ce que tangu Pierre abokaki filet abendaki nini abandaki lisusu kokoka kobenda te akomi kobenga batu papa Jefte yaka nazokoka kokote mbongo oyo te kotelenga awa papa Serge yaka vanda awa kote mbongo oyo yo yaka yakokamba depuis oyo yo yaka sur la parole de Dieu. Amen. Si tu obéis seulement à la voix de l'Éternel ton Dieu akopesa yo yango longola tembe longola tembe ozomiwumisa pourquoi mpona nini ozomiwumisa yo olingi kaka paster atya loboko yo olingi kaka kozwa message non jusqu'à quand okokende boye ti wapi okoya kokoma ntina liva kofinga basali ya nzambe pamba oyo aza na nguya te akomi kokosa biso kaka mpona mbongo nyonso bapale de fond nyonso osala boye non yo moko ozowumisa yebake loboko ya mosali ya nzambe yebake loboko ya mosali ya nzambe soki etouche yo
liloba nyonso akobimisa automatiquement ezokota. Amen. Ezokota. Amen. Sikoyo na yo nde kolabusa yango. Shima passer a loboko alakela yo mabe. Soka tie loboko apambolaka abimisa na motema. Azobimisa na motema, Saint-Esprit avandaka na motema. Eza pasteur sage na zolo bana yo te. Mais molimo mbosantu na kasi na ye, nde azopambola yo, nde azolokola nyonso mabe. Kodute te. Oh bien-aimé, soko tali na mokanda 1 Chronique chapitre 21 verset 1. Okomona Satan aye devant David, azo excité David asala dénombrement ya bana Israël. Asala recensement ya bana Israël. Eloko nzamba boya, eloko Kazambe kanda yo nani okele kokope nombre ya bana nanga yo nani oya koyeba lipamboli ya bana nanga tina suka na yango. Satan azama yele mabe. C'est pourquoi Bible sobenga le père du mensonge aye devant David. Pourquoi Zamba ko frapper ngate ma ko frapper de David. Satan tindaka bato ebele liboso na yo po babetisa yo mabaku. Satan tindaka bato ebele liboso na yo po babetisa yo mabaku. Akobanga mbongo na yo ta, akobanga mutuka na ta, akobanga pote toto na yo te, akobanga eloko te. Ce que ça biloko wane bangisaka ye. Pourquoi ayaki devant Jésus-Christ na désert? Yakoyebisa soki oza mwana nzambe ya solo bongola libango olipolia. Satan devant Jésus-Christ. Oyo kombo Jésus-Christ se bouché monde à ténèbres. Mais à tel lié, à combien plus forte raison qu'on pousse la kabiso. Amen. À combien plus forte raison qu'on y a qu'on tente biso. Amen. À soukakina la déserté. À l'anda qui Jésus-Christ dans la machine. Ayaki pour la renverser barque wana. Pour bangono sobakita. Mais Jésus-Christ a sagi déjà la carte à test. A so tester ba disciple na ye parce qu'il y a bika na mokili na ye libératé na kosonga mais il faut na fortifier fort na bango. Il faut faire na yo et ça la ferme. Jésus a la gâté. Bible soloba o tabate la yo animba gâté. Ala la gâté. Aza toujours conveillé. Azotala. Azala la quitté. Azotala ba disciple na ye. Balobi Jésus alali. Mbonge koti na kata barke. Mupepe koti. Maye koti. Babandi kolela. Babandi kokanga. Jusqu'à ce que bakomi ko pene na ye. Seigneur, osomona teka tozo kufa. Osomona teka tozo kufa. Nana yebisu ezaliwa. Nana yebisu kezaliwa. Atuna liwa motuna. Oh mort. Où est ta victoire? Si vous moutaso tout na bongo. C'est que akanga liwa wana na façon nini? Ma disciple abayeko bouger Jésus-Christ pour la kolamusa ye. Tozo kufa tellement. Mais tango ateki. Akendaki mosikate. Eza teste na sopesa bino. Ngana lala kate. Na nimba kate. Na zalaki kokona. Avant mupepe wane ya. Na yebaki. Ozo kakaka mupepe. So beta. Oyebi nye sika eso uta. Nye sika oso kende. Ya motu ya la kasi na yo. Ande kaka kondima. Atele mi. Bango nyonso basotala. Asemboli loboko. Alo. Silence. Tais-toi. Quoi silence? Zamba bundaka na kata silence. Kisasa zambe travaillaka na kata silence. Oh Yesu. Puissance zambe saka na kati ya silence. Amen. Tangu yoso vanda kimya ndoko mwana manifestation puissance ya zambe. C'est pourquoi on va dans Israël bakati sa mai et sengaki d'abord silence. Makelele et soit empêché ye. Bien-aimé, Israël abimaki na Égypte, mais Égypte ebimaki na kati ya Israël te. Amen. Basalaki mwa pasi mke tangu tozalaki na Égypte tozalaki kolia bakokombre Moïse falaki okufa ata kuna bakunda biso na bato yoka makanisi ya moto. Disons Israël abimaki na Égypte, mais Égypte ebimaki na kati ya Israël te. Akoma souffrance mke okomi komituna na motema na yo tangu nazalaki nanga kosala taki ndumba. Na tongo bwe na sosonga tana $150 mais pendant na koma ko salela nzambo yo kaka sambela nzamba lobisela nzamba nzambe kanda amen et pesa ka nzambe kanda. C'est pourquoi nzamba silikaki pape bango Moïse nda yaki ko calmer kanda ya nzambe. Amen. Ko songi saka makanisi simate oyo eseleki amen noso ese komi asika nana amen et ko salama. Amen. Nana yebisi yo oyo eleka ekozala meilleur koleka oyo ezoya. Jamais oyo ezoya toujours le meilleur. Soki nzamba longolaki wa obana ikoso yango na volonté na yote. Tika sikoyo ye le tout puissant. Tika sikoyo ye éternel Dieu apesa yo ya ye. Amen. Kolanda bisengo ya tamukete. Moi succès à quelque temps okende. Non.
badisciple lekeli bango balobi oyo lisusu nani namu pepe ezotosa ye. Amen. Non pepe ezotosa ye. Mais bayebaki te ka mupepe sa besprit ya mabe. Amen. Mupepe no se joue pour la côté détruire fina yo. Telema kaka sembola loboko na yo. Kozala lokola Pierre te babenga yo l'homme de peu de foi. Oui, parce qu'à comprendre qui te. Mais tant qu'on comprend qui a komaki ko segu sanabi bembe. Et lili na yeso ke touché bembe. Et l'amuki, et lili comme ça ke touché malade. Et longwe pourquoi kondimana ye komaki ferme. Yo peso ki foi vandi fermement akasi na yo. Okokoma ko sala bablo comme sous ko comprendre te. Amen. Okokoma ko sala makam sous sans que comprendre te. Amen. Ovandi yo moko suli kanisa anga fona zo musala penza bien. Ala ko sala makambo ya mikemike. Kaka ndeko solo boso mona ngo leti blague. Moko mwana pebo e pa aussi pe musala ya bien ya grave. Même sans diplôme oko so musala. Ba yebi yo ke batu nyoso bavani na ba bureau minene nde bazo ba diplôme. Ba yebi yo ke na batu nyoso baza directeur la ba entreprise nde baza ba licencié. Non, Zamba koki ko tombola yo sans diplôme pour les qui na ba ba 600 ba doctorat. Amen. C'est pourquoi Jésus-Christ tikala yebisa yo. Tala la Bible mobimba. Jésus atanga l'école nini. Na la forma ki Jésus-Christ. Zamba sala kalikambu na ndenge na ye. Soka le biyo na linjo sili sa licence. Ayebe loko lianga ke ko sala na niveau licencié. Soka le biyo suka na D6. Ayebe loko li na ko sala na D6. Soka le biyo na permettre yo so diplôme te. Ayebe loko li na ko sala na yo na niveau wana. Likambu moko te ko salima na volonté na yo, na nzela ya vie na yo, na volonté ya diable. Non, il faut salima kaka na volonté ya Nzambe parce que yenda sa créateur na yo. Satan ça on a pour la ko détruire, pour la ko bebisa. Mais Jésus-Christ ayaki pe pour la ko bebisa misala ya mabe ya Satan. Mais la kati na yo, alobi garder la foi. Bien que la récompense, mais garder la foi en Jésus-Christ. Bible sur le bango malamu. Tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Amen. Alors oh non se botami na Nzambe et so triomphe na kasa mokili. Et quoi qui triomphe dans le monde, c'est notre foi. Est-ce que a point, c'est notre foi. Na foi na yo ndoko triompher. Na foi na yo ndoko sala victorieux dans le monde. Mais ce que je vous mis ça yango, bazo minimiser yo. Na famille bazo considérer au cas échec. Na famille o sala kana yo loko pamba ba kontaka yo te. Non. Nzambo ya kela yo ayebi ngoka yango akotelemisa yo. Mais oyo azo senga na yo vandi sakaka kondima na kasi na yo. Combat le bon combat de la foi. Na yebi kana kata Sinai ao. Mutu nyoso azwa message ya malamu pa ya Nzambe. Amen. Amen. Nani oya yana Sinai? Je m'excuse. Nani oya yana Sinai? Nzamba beteli kaka, alobeli kaka mabe ya vina ye. Mais sans ka lobela ye bola mona suka. Nani? Atombola loboko na itomona. Akoyebisa yo le passé parce que il est le même hier. Akoyebisa yo na temps présent parce que aza aujourd'hui. Akoyebisa yo futur na yo pas venir na yo parce que il est éternellement. Amen. Ya kala monaka, ya siko ya zo mona, pe ya lobi ye kaka nda zo mona. Amen. Soki oyebi ke non azwa message ya malamu. Te ba place mususu libanda ba pesa yo. Mais pour mona yango nyoso, kaka parti ya lelo, garder la foi. Mais il faut oyeba d'où vient la foi. Amen. Toujours la foi, oui. Mais il faut connaître d'où vient la foi. La foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Yango Nzambe, tango azo utiliser Josué, azalaki na posa Josué azala na foi. Mais Josué moko banga ezalaki. C'est pourquoi il dit que ces livres de la loi ne s'éloignent point de vous. Médite les jours et nuits. Pour que liloba wana et pour la kacha Josué et fortifie pour Josué azamakasi ya kosalela Nzambe musala. Soko lingo mona kontima wana. Soko lingo sala oh yo sala ngo poso sala. Soit Bible lokola camarade na yo. Soit Bible lokola mobali na yo. Soit Bible lokola mwasi na yo. Kotaka kango kaka lecture te. Mais Bible le Bible méditer. Amen. Méditation est ça différent de la lecture. Oso méditer yango. Sala effort au comprendre ou écouter la. Attends kangi o me kati na yo ozo répéter attends verset moko wana. Soko kangi verset moko akobotela yo ba misusu na kati. Amen. La nourriture de l'esprit est plus important que la nourriture physique. Amen. Mutako sayote. Bien ko liaka na yo, et ça bien. Mais yeba ke ko lia molimo et le kinyoso. Ko lia molimo sali lo ba Nzambe.
yango nde fortifiaka esprit ya mutu. Amen. Amen, bien-aimé. Amen. Na conseiller yo mpe na sengi na yo mwana Sinai ke a partir ya lelo yeba sikoyo kotelemisa foi na yo. Amen. Amen. Yeba kotelemisa foi na yo. Toyebi ke Nzambe akorekompense mutu nyonso. Toyebi mpe ke ntango Nzambe akorekompense yo bitumba mosusu ekoyela yo. Mais oyo tozoyebisa yo eza déjà avantage na yo. Amen. Amen. Simba minduki nyonso ya Nzambe. Amen. Amen. Prenez toutes les armes de Dieu pour résister na mokolo ya mabe. Mais mokolo ya mabe eza déjà lelo. Amen, l'église. Amen. Mokolo ya mabe eza déjà lelo. Simba manduki nyonso ya Nzambe. Bible pesi biso sorte nyonso ya minduki ya Nzambe na Efesiens 6. Ata vérité na monoko eza déjà munduki. Amen. Amen. Ata vérité na monoko eza déjà munduki. Amen. Prenez par-dessus tout cela les boucliers de la foi. Disons, Bible le dit, soit l'icolo ya nyoso wana. Bouclier de la foi. Disons, ata combattant nyoso soka sobunda azalaka na bouclier. Nyoso bakobeta yo ozo pare yango na barrage wana. C'est ça la foi. Ata ba beti célibat, ata ba beti stérilité, ata ba beti malade et kokota te. Tikana yebisa yo. Omoni Saoul, tango simbaki lance. Asalaki yango nini contre David. Abetaki yango David. Amen. Mais David asalaki nini? A esquivaki yango. Amen, église. Amen. Landa bien. Babetaki lance wana. Pone le kate. Mais Saoul abetaki yango pour eboma David. Mais David a esquivaki yango. Mais tikala yebisa yo. Geste wana David asalaki. C'est la foi. Amen. Amen. C'est pourquoi ma belle Saoul a tindaki et soit qui était. Yo pe na vie na yo balance nyonso mabe bazotinda contre na yo baparole nyonso bazobeta contre yo il faut kota yango changi. Amen. Boya yango ata batinda yo malade esquive yango sala na bango face à face porte eza polele bango bakokota te mais bazo empêcher nde yo okota te mais tant bazo empêcher bazozela na porte te bazobeta ba flèche po yo zonga nsima. Amen, église. Amen. Gardez la foi en Jésus-Christ. Amen. Amen. Gardez la foi en Jésus-Christ. La récompense viendra. Amen. Samba Sinai. Samba Pasteur Serge Ngantou. Jésus-Christ est le créateur de toutes choses. Jésus-Christ. Oya sa production ba bénédiction nyonso. Apambola yo na tongo alelo. Apambola bana na yo. Apambola 2021. Amen. Au nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen.